Salut chers amis téléspectateurs, nous sommes très heureux de vous avoir nombreux devant vos postes téléviseurs à travers le monde pour suivre la réaction. Ya biso ba chroniqueur par rapport ya ba message oyo Maman Olive apesi, oyo eza par rapport ya anniversaire ya oyo tozo commémorer ya liwa ya Mzee Laurent Désiré Kabila. C'est avec Mbuta Likasu nde tokomeka mpe kocommenter message ya Maman Olive. Bonjour Mbuta Likasu. Ouais, bonjour Vincent. Voilà, ça va? Très bien. Le 16, tozokanisa lisusu Mzee Laurent Désiré Kabila. Oui, c'est eza date moko ekokima biso te parce que ezalaki événement moko tragique na mboka. Tout le monde ebeta eloko mwa kake moko. Nga nayeba ba 17 heures mo boye. Tosutwaka boye. Oh, ah, encore biso bato bambinza, donc toyaki mpena côté wana, donc c'était un peu drôle. Tobanga, tokanisa kutu guerre elinga obima na mboka, mais Nzambe asalaki eleka nango très bien. En tout cas, Mzee a beaucoup fait aussi na temps na ya moke aleka wana, surtout idéologie ya koencourager population ya se prendre en charge et puis ne jamais trahir le Congo. Eloko wana ti lelo yango badiaspora bazovivre nango: ne jamais trahir le Congo. Ne jamais trahir le Congo. Je pense que tolanda nanu message ya Maman Olive par rapport ya ndenge tozo commémorer 19e anniversaire ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Tokozonga po tocommenter. Merci. En mémoire du héros national Laurent Désiré Kabila, le 16 janvier 2019, Marie-Olive Lembe Kabila a pris part à la messe d'action des grâces organisée à l'église protestante du Centenaire pour commémorer le 18e anniversaire de sa disparition tragique. Après la messe, à la tête de la crème politique du Front commun pour le changement, l'épouse de Joseph Kabila s'est rendue au mausolée du soldat du peuple pour y déposer sa couronne des fleurs. Marie-Olive Lembe Kabila saisit l'opportunité pour saluer le combat de Laurent Désiré Kabila qui a balisé la voie à un Congo nouveau. Je retiens une seule chose. C'est que Mzee Laurent Désiré Kabila nous a laissé un héritage, un très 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 grand héritage. Je me rappelle à chaque fois sa phrase qu'il avait émotionnellement prononcée: «Je ne trahirai jamais le Congo.» Nous de même, nous sommes sur cette voie-là. Et je crois que en ce jour d'aujourd'hui, moi j'ai de la joie dans mon cœur. Et je suis satisfaite du fait que Mzee Laurent Désiré Kabila nous a laissé un très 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 grand héritage, un très beau cadeau qui se trouve être le président Joseph Kabila Kabange, mon cher époux. Qu'on le veuille ou pas, le Congo a pris son envol. Il ne va plus jamais reculer. Et c'est prouvé pour tous ceux qui veulent bien accepter que le président Joseph Kabila Kabange, le digne fils de Mzee Laurent Désiré Kabila, est l'homme qu'il fallait et l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Vu tout ce qu'il a réalisé dans notre pays, eh bien, Mzee Laurent Désiré Kabila, merci à vous. Coup de chapeau pour cette éducation que vous avez donnée à votre fils, Joseph Kabila Kabange. Devant les miroirs de la conscience, chacun connaît sa vérité. Merci. Que Dieu nous bénisse tous, peuple congolais. Merci, je vous aime. Beaucoup de bisous. Voilà. Voilà, chers amis téléspectateurs, là, nous venons de suivre Maman Olive Lembe, message apesi par rapport à liwa ya feu Laurent Désiré Kabila, oyo atika biso. Mbuta Likasu, commentaire par rapport à message oyo Maman Olive apesi. Maman Olive aza. D'abord nanu, devant nous les Congolais, aza ndeko na biso mwasi oyo aza motema monene. À chaque fois soki likambo ezali ekomeli na litoi, azangaka te koya na secours nango. Donc déjà sur ce point là, Nzambe atala ye, parce que eza na ebele mpe te ke baza na makoki to baza na statut oyo aza nango wana, ke bayaka na secours tout le temps ya bato. Toloba kutu peuple te, parce que akoya na secours ya peuple tout te. Naoloba ndenge ayaka na secours ya likambo ekomeli na litoi, ekamoni kakoya kosalisa moke. Omoni, kokaba eza éducation, et puis kokaba normalement eza ebendaka chance ya mbongo. Donc soki otali mpena bien, omonaka mama akabaka na ye depuis âge ya moke. Soki mpe aza na bato bakola na ye, peut-être bakotémoigne bongo, mpo bageste asalaka, il faut kaka ozala moto okabaka bosala yango. So okaba na intérêt te, il faut non, normalement ezalaka bageste mo bafondation moto esalaka. Soko bafondation ezalaka mpena bato te, eza idée, eza idéologie, eza eloko mo bacréer mpona ezwaka baaide quelque part et puis eparvenaka pa bato. Sikoyo eza na deux sortes ya kofaire fonctionner fondation. Bamisusu babotama mpena eza ine kakabaka, bamisusu na cas force majeure. Sikoyo epai ya mama, soki otali mpena bien, eza nango cas force majeure te, abotama mpena kakabaka, parce que toyebi bamama ebele mikonzi mpe na Afrique oyo misusu bazalaki bapremière dame, bazalaka su te. Misusu mpe baa na bango na lar kaka, me baa na bastatut moko boye oyo mpe bakabaka mpena te. Toyebi mpe bamisusu baa mpe na bafondation, mais fondation bande evanda biloko tokendaka na dépôt. Soki ekaba, omonaka saki ya loso, saki ya masukali, biloko amonela yango wana, mona kaka basoso, biloko wana. Même nga likasu, soki nateki bangulu na nga, naye nasala don, eza nango facile na kolongola mwa nini, Land Rover, nabimeli bamare moko boye. Eza biloko moko même nga na kosala, mais oyo mare asalaka eza oyo bafondation ebele esalaka te. Elle déborde un peu. Alors bato ebele kutu bamitunaka zwaka mbongo wapi, boye boye boye. Mais moi, j'ai lu des brochures oyo ezolakisa ke mama azwaka mpe baaide, donc aza na fondation reconnue. Bon, nayebi ke fondation ya mama fo ezalaka reconnue, mpo eza ya likasu te. Nga nde soki naye nazwa bado, fo nakomata 600 000 lettres, mais ya ye eza reconnue, c'est normal. Mutu mpe aforsaki ye akóma place wana aza te, eza Nzambe. Donc c'est normal ke badon asalaka etouche bato. Ebandi lelo te, c'est plus de 10 ans. Alors plus de 10 ans wana, soki déjà olembaka te. Et puis dans tous les secteurs. Toyebi bafondation mosusu na ebandeli pesa, oh, apesa tala te, 3 ans, 4 ans, 5 ans, stop. Onde mai ekauki na pompe, otuni papa, fondation ezalaka kaka, ah, etikala kaka ya kombo, mpo bakomprenaka soki azwi badon kiu Akomaka na ye. Akomisaka te. Alors mama Olive, félicitation na nyonso osalaka nanu mpona bamaka, mpona nakoloba eza kaka bana mboka, parce que nano namona mpe te koki ekaba libanda, peut-être okabaka tomoni te. Non, on a appris qu'aidaka bato soki avoyage na Belgique, aida na Inde. Bana mboka kaka. Mais te, baétranger te wana mpena nazwa témoignage epai ya charge ya ata communication na ye. Nakabaka mpe namoni ngulupa mindele na otya mwa point. Mais ye apesa. Ah bon, en tout cas mare seke eza nango nde totoloba. Eza inné, donc il faut que kwa to encourager ka mama. Par rapport ya message ya mpona message ya président na biso, Laurent Désiré. Ya fait Laurent Désiré. Bon, en tout cas ngai kutu na réunion nde période wana, donc ngai nde naa na témoignage mpena ya bien côté bamusicien mpe na époque wana. En tout cas ntango Mzee azwaki pouvoir, tosantaki yanke moko boye moto akoti na masolo, tosantaki teti moko boye moto akoti na masolo. Alors apportaki idée oyo ekotela bato nyonso ke ne jamais trahir le Congo. Eza idéologie moko ya bien. Aza na bapoint na ye positif ebele oyo bana mboka esalaki bana mboka balinge makasi, et puis aza mpe na bapoint négatif mpo aza humain. Donc Laurent Mzee Laurent Désiré Kabila, ngai eloko nako retenir mpa na ye ezalaki plus discipline. Discipline wana elimwaki ntango akufaki, elimwaki mwa moke, parce que ntango ya Mzee toyekolaki kovanda moto moko liboso na taxi, 3 na nsima. Mais avant ye tozala na pitakani na pitakani, potanage. Mais eloko wana esalaka un plus, etikala ti lelo. Toyekolaki mpe makambo ya bilanga. Oyebi, makambo ya bilanga ezalaka mingimingi nanu bato baza passionné nango, mais après eya kokóma likambo ya motu. Toyokasi nga artiste Mbuta Likazu nde naza boye, nakobokola bangulu nde nasalaka wana. Basusu eza baidéologie moza tika. Otali ke non, musique ekotisaka nango, mais ekotisa tout le temps te, mpo na succès te. Ntango succès ekoya, na kokotisa nanga nde nano akotisa kala. Bangulu boyawa di ida muzete, ozomona. Et puis azalaki simple. So otali mpena bien, il était trop simple. Azali nde baprésident mosusu bakumbela mpe bamokili yango te. Oui, président fo ozala mpe na baluxure moko bootika mpe bamodèle. Ye mpe atika ye modèle na ye. Ya safari na ye mpe ekomaki lokola mwa référence. Moko vie alingai forme mingi. Namoni mazantomo kaka, namoni vie alingai mingi mazantomo. Vie ondire bamise bakotisaki ebuleke papa alataka kaka mazantomo. Ezali nango idéologie ya bien ya kolata ne mpena ya Mao, tout ça, mais ya col Mao, pardon, oyokanga ne col Mao. Mais habillement na ye ezalaki mpe na mwa bato mpe balandaki mwa line wana mpe. Donc nakoloba Mzee atikela biso mwa baidéologie moko ya courage. Hormis Mobutu mpe atikela biso bon, Mobutu nde atikela biso article 15, débrouillez-vous. Yango moni bayaya mpe bafongola miso grand article 15, yango esauve bayaya mingi libanda mboka. Biso totalaka bino bayuma na bino kaka te. Article 15 ya Mobutu esauva. Siko courage ya auto soutien, donc yo moko ozo se soutenir grâce à baréalisation et tout, c'est Mzee. Donc nakoloba mingi te. Mpo na nga, c'est un président vraiment qui va rester dans nos mémoires durant toute notre vie, parce que il a marqué vraiment l'histoire dans notre Et surtout dans la situation toza nango ya Beni oyo, quand on se rappelle encore le message na ye, ne jamais trahir le Congo. Yango wana nde na yango nauti olobaki. Non, il était déterminé dans ça. Alingaki atravaille na bana mboka, azalaki déterminé, azangaka bafaillite te. Avec les ambitions qu'il avait na bazozwa ye na bainterview, on sent que soki lelo Nzambe agardaki en vie, mais Congo mpe enge koma su mosika makasi. Ah bon, en tout cas. Propose et dispose. Ouais, ndenge oti oloba, l'homme propose et dispose. Et Mzee aza exemple à suivre na peuple, parce que aya na courage moko boye oyo tozalaki nango nanu mpenza te. Tokana obanga mingi bamikonzi, mais apesa biso courage tobanga bina mokonzi, tokolobeli ndenge olingi. Et grâce na ye mpe esalaki bacourage ebele babima na média. Mais idéologie wana, ne jamais trahi le Congo, yango tozomona bandeko na biso bakomela biso na bacommentaire, bazomarche na même idéologie. Motu to aza partout na monde entier, congolais to ya diaspora, avivre na esprit wana ke ne jamais trahi le Congo. Yango wana so bamoni kaka litanga ya problème, ekomi affaire d'état. Mais likambo ya mai kala mbai, kasi yango wana, ne jamais trahi le Congo, tomonte tout le monde atelemi, tout le monde en parle. Kasi ne jamais trahi le Congo, yango wana. Voilà. Yango moni idéologie wana esali diaspora bien, esali mpe biso bien. Bon, sauf que mboka ezosenga makambo ebele. En tout cas, mboka esenga makambo ebele oyo toza nango eza nayo eloko te. Ezosenga makambo ebele. Mais par rapport ya, parce que tomoni message ya Mama Olive apesi mpona le 16 na ngai, tokomi na biso vraiment na suka, yeka juste tosala mwa commentaire par rapport ya date yango. Surtout Vincent. S'il vous plaît, nasisa question na nga. Mama Olive, derrière ses frères, derrière ses sœurs, derrière ma maman, derrière ma papa, derrière bana, c'est-à-dire dans tous les secteurs, elle est en train d'apporter son apport. Na etali santé, tozomona atongi bahôpital ebele, aider bato baintervenir, baintervention chirurgicale ya baprix makasi, mais ye azosalisa yango ofele. Côté éducation, atongi baekole ebele dans presque toutes les provinces na mboka na biso, baekole conçue par fonds propre na ye eza. Atongi bainternat ebele. Et na oyo etali, c'est-à-dire elle a agi dans beaucoup de secteurs, vraiment beaucoup de secteurs oyo mosusu peut-être ekimi nga na motu. Mais lelo il y a toujours des gens, omona Mama Olive asali, soki lelo asungi awa, omona moto akomi o bongo eloko boye asalaki te, mpo na nini? Ntango bakomona yango, ils cherchent toujours quelque chose mpona koluka koculpabiliser. C'est comme si bolamu na ye bazonga bareconnaître. Mais na ngambu na yo, qu'est-ce que tu peux dire à maman par rapport ya nyonso azoyoka, bacommentaire ya bato bayaka nango? C'est comme si neti ya kodécourager moke ndenge aza na motema na kosunga bato. Qu'est-ce que tu peux dire à maman? En tout cas, eloko nga na koloba, aza mutu, aza être humain. Mama Olive aza mutu, akosatisfaire babesoin nyonso te. Yango na ta oloba tant tobandaki ke eloko tu oyo ekomelaki na litoi. Azangaka koya secours nango te. Eza na makambo ebele ekomelaki mpe na matoi oyo misusu mpe akobosana to akotya nao de côté, asala nao priorité. Aza mutu d'autre part ban vouloir na ye mingi te. Aza mpe na capacité te ya kosalisa population nyonso ya Congo. Wana eza charge ya gouvernement. Elle ne fait que les actes et les œuvres qu'une fondation peut faire dans la société. Très bien. Eza nango te ke ye moko bomoto na ye tokomisa ye lokola donc instrument moko boye ya kosalisa moto atondaka, me lobi ayoki su nzala. Donc wana eza nango baculpabiliser ye te, bakomisa ye te lokola instrument moko boye, arme moko boye ke asalisa partout. Akoka te. Ata Bill Gates, ata bayebisi Bill Gates aaider Congo, batiki nano Amérique, batika nano monde, bazwi kaka Bill Gates, bapie Congo, silisa silisa nzala, aider Congo, aokale kote mwa oloba no wana baprogramme mpe akosala. Donc eza priorité ya bato tu te, mais oyo ekomelaka ye azangaka te kointervenir. Très bien. Donc côté wana faut to encourager oleke toyinana, oleke bamabe moko eyaka koloba maloba lisusu, c'est pas bien. Très bien. Donc il faut travailler, il faut asala oyo azosala, akomisa bolamu na ye partout oyo ezo atteindre. Donc côté to azoyoka bolamu wana ekoma vers population wana. Et par rapport ya baorganisation ya le 16 oyo ozomona yango ezo, par rapport ya yo ndenge musée azalelaki, ndenge makambo nyonso aporta na mboka na biso, baorganisation ya makambo wana ozomona mpona yango ça va, bazoorganiser yango bien nde ezo? Bon, nga namona kaka bamesse, à part bamesse. Na namona bavisite oyo bakenda kotala mausolée na ye. Si, namonaka na ya Lumumba na ya musée. Yango nde but nango. Bana mike fo bayebaka histoire à travers mo nde basala bamausolée wana, na ndenge batya baexplication na lieu oyo Muza akufelaka na Palais de Marbre, ndenge basalaki bato bakotaka librement, batalaka, baexplikaka bango. Eza très important mpona histoire ya mboka. Voilà, C'est merci. un président qui nous a laissé, qui a dirigé ce pays. Donc il a le droit d'être respecté et d'être gardé dans l'histoire du pays. Donc oyo basalaka wana eza civisme mobimba ya koautoriser bato baya bavisite, babetela bango masolo ndenge bafeleki. Eza teke batanga yango na livre kaka, mais bayoka yango mpe verbalement boye, bamona mpe esika yango mpendake ezalaki nde boye, bamasasi ekota boye, bilamba nalataka yango. Eza important. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup Mbuta. Je pense que to comme la na suka, c'était juste moi commentaire par rapport à message to moni maman Olive apesi. Sinon un mot pour tout ça na biso. En tout cas, maman, je vous encourage dans tout ce que vous faites. Donc, koyoka yoka te pembeni pembeni ke un tel alobi, un tel alobi. Bana bazalaka na bacaprice. Yo oza maman. Population ekolemba te. Toyokaka mpe nzala tout le temps. Eza devoir na yo te ya kosisa nzala na mboka. Eza mpe devoir na yo te ya korégler makambo to ya mboka. Wana eza devoir ya badirigeant ya mboka. E yo lokola déjà mama oyaka na soutien na yo, mpo na nga déjà Nzambe azopesa oyo ekoki epa na yo. Donc Nzambe abakiselo plus encore mpo se multiplier. Na place opesaki un quart, ekoma trois quarts. En tout cas, nga souci na ngai yango wana, parce que oyo azosala ezosala quelque chose na population. Aide trop. E na ndimi te kakokoka koaider RDC tout, mais oyo azosala aide trop déjà. Et on prie que continue et se multiplier même fondation et élargir même baprojet nango ya koaider. En tout cas, biso nyonso toza satisfait. Merci beaucoup Mbuta Likasu, merci beaucoup na ba téléspectateurs nyonso botali réaction ya biso par rapport ya ba message oyo Mama Olive apesaki mpona le 16 oyo, mpona date oyo tozo commémorer anniversaire ya Musée Laurent Désiré Kabila, 19 ans après avoir kotika biso. Merci na équipe technique Dari Dewantesa. Tomonani prochainement na ba différentes show na biso. Merci, bye.